na biso awa bazosala mobembo na bango ka ndenge ezalaka, bato bazokende mobembo ya bwatu, ya masuwa. Mais Bible elobi boye, ekomaki na katikati ya ebale, balingami, mbonge mopepe elamukaki likolo ya mai, kasi Yesu atiaki elongi na se mpe alalaki pongi, ndenge Biblia elobi. Na kati ya masuwa ezalaki na bato bayebaki mpe mai. Na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Mais bitumba ekomona suka na yo te, moningami. Mais yo okomona suka ya bitumba na yo. Ndima yango mpe o confirmer yango. Olobi amen au nom de Jesus Christ de Nazareth. Yo nde faut omona suka. Koli mwasi azoloba ngo, oyebi ke Nzambe ya mama akotaka makambo ya bato, abundelaka ba famille, abundelaka ba couple, abundelaka bana na ye ya basi, ya mibali. Boyebi ke Nzambe wana asalaka mpona mabota. Mpo naloba Nzambe ya bikelamu, eponi lingomba te, ekolo te. Mama aza na ye ka mobondeli ya bikolo mpe ya mabota. Naza wana mpona kosoutenir na ba prière, mon frère, mon soeur, ndeko ya mwasi, ya mobali, ezala mwana moke, ozala mokolo, nazanga mpona kosalisa yo na losambo. Nzambe apesi nga likambo kaka mpona bondela mpona basusu, ndenge Biblia elobi, tobondela na Nzambe. Baye baza makasi basoutenir oyo baza faible. Moningami, ntango ekoki mpo makambo echanger na vie na yo. Ntango ekoki mpo otémoigner. Nayokaki koyebisa bino ke message ya komibongisa, nabosanaka te. Ata nateyi yo bénédiction, nateyi yo délivrance, nayabi yamba libala, yamba kobota, mais nabosanaka te kopréparer yo, nabosanaka te kokanisela yo ke mwana moto akozonga kala mingi te. Tolia, tomela, tozwa mabala, mabota, nde tozozwa bénédiction sikoyo. Mais tozala na relation malamu na Nzambe. Yango nalobaka, soigne relation no malamu na Jésus Christ de Nazareth. Olingami, mpo mokili oyo ekoleka nango na biloko nango, mais lola nde eza koya, mboka esantu nde eza koya. Tokeba, lifelo ezali. Nzambe na lola pambola bino nyonso. Lamusa Yesu. Oza na Jésus na kati na yo, maza ya kolala. Yango omoni ke zemi ezokota te, yango omoni ke mokanda ezopesa melo te, yango omoni ke maladi ezosila te, yango omoni ke baninga mosala bazobundisa yo, bazolonga yo. Pourquoi? Parce que Yesu alali kati na yo. Yango ozomonaki makambo ya voyage bazobandaki esimbaka te, po Jésus aza ya kolala kati na yo. Yango omoni ke moninga mi mobali azokende kaka kozwa bambanda, ezosimba te, po Yesu alali. Lamusa ye, orécupérer mobali na yo. Eza likambo okota bondoki te, okende basokola yo te. Nga na kamwa basi oyo bakenda kokota bonganga, otiela mobali kisi. Pourquoi mobali na yo?